bana mama bozali e ba mbote na bino botika kato le kamba mona makambo to lo bepesa kamawa li kamba ritmi samu bandeko li kamba ritmi samu bana ko foto lo bela li kambo pardon so to mon mama nende ga kufa ki liwa somo liwa o e kamu sabato bandeko yango tozo penda bino matoi ba mama na ba papa to bongisa ka venir a bana biso to bongisa ka to assume ka biso moko po lelo soko kufi ezala yaya obobota mi tata mo mama moko ezala ndeko obobota mi akoka na ye ekoluba ningi te pona bana na yo akoka ni ko sala nyonso pona bana na yo ti bande kwa ta bino moko ata vous même balubaka ya go botela no libala wana ritmi sam alati mo libaya moko boye avant de mona kwe moko bolo kwe mona mawa na tata moko tozo mo na tata ona za tata mo bimba mo bali ya bala deux fois ateka ka babiloko balubaka wana ya romela ateka ka bamili ki bapembe wana blo mo ibi batu achaka na zo babela ka maboma mutaza muta ba mizisi ya boma mabala mibale bana 5 mama ba tato ba sala kala kala bazo lelisa nano ba mama ya age na bango ba mama ya age oyo ba pauvre mari msam ba lelisa nano bango ba kiti ba lelisi biso ba donc ba to ba lelisa ba to na mukili yo suko ya kolobake mwana wana mukia bala moto asali vi e bele bongo rythme sam tazaki gâté par sa mère fille unique mama na asali nyonso pona ye ba kote kenda kwa ma kampanye wana tozali. Mwana mobali wana ako yako kabula riti na bandeko na ye. Ako azulu kapenda po mambo wako vanga riti. Po bango bazaka na susite. Riti omona penyele te. Penyele la bala ki mkoloti. Vierge 19. Ba vangi ye mambute. Ya kanise ki lokwa ba vanga ki enis. Enis olangi ya lobite nga mwana mukie. Nga vierge ye wana bino mulanda ka example et ye mutala ka ba YouTube onto mutala ka te si yo moko riti papa na mina zara mukolo ya mari msapu apala ka e vierge asala nini asundula ke ye na yote yo bote be pa mama na binote akosa ki azaki marié asala nini mama na bula betra sonne azongela ki mwasi na yete na ngola asundula yo na mama na bino mama na bino vierge abali e vierge na Kinshasa. Maman na nota kwa zuka kazemi bwe papa na bino fuite de maome. Akenda na ye kuna ndeti obotama ayakaka ko biba ko mari msama kufaka. Rit, ekoute haute. Eko ku tam supe avanda kuna malam tete o kondane rit, tam supe ba nyoko na kaye. Tam supe afeksu ezate amwani ya kimina ni atepa. Ate moko suki manik sa wosa ma tozanga mawa. Ozanga mawa bon ça les peuples examinent toi et puis peut-être nous tambola tambola na basi est-ce que liaya na mari misamo yozo bali ça pose au tellement na firme yoso est-ce que bon ça les mobali wana ça les examine arrête examen on toi yeba sous casa malam Tete zana ngwe sengote, mama oya ko sepe la lika mwandenge wana, na ye bite, suki na mwana na ye, na tsengi pe na nzambe, abimise la mwana, ne mwa tata moko boye, pe ndako ya ndatanta wabale le mwana. Pe mwana boya kutu mama intervenir, mwana tchate tia ko tata li bala kuna. Bato bazo ankuraje li kambwana. Ezala rate? Ezala ta, ozo mwana ke mwana anana fete azo seka na ete, azane rezute. Bandeko makambo kiti misambo ya ngona lobike na titi trenanga ke makambo mi nene lisusu ebimi po boyo ka ko komela mwana wana ezana no predote riti soki nini changer ba idée ezana no predote changer ba idée ko ezala kate e mwana biso ezala kate manyes ni kamuni nango boye elo nino kangami na mutu ezo mwana kutu libala moko harmonie zate ifako lata no mwa robi no mwa mkuseka na mwa nini ubi ulata no mwa robi no mwa mwa yekaka atani po na, liputa na balati yona tata wana ye veste simbi yeme yota na liputa nini zuyo kubali sa mwana mwa mabali waba kala wana ya bandata tango ila jeni fami
Bango balo akale sila. Na ba mama ya lelo bazo zwaka ba jeune butu. Na ba mama ya lelo to ngalisi ngo te meto zo bande to zo mwana mukilia. Na ba jeune mama pe bazo ni akama mobali leke na 5 ans 6 ans 7 ans ba koma ko boya na bango. O libala ni mobali sa sali via lembi via lembi vi. O yana ma mikoshi na yo, o yana ma kamuno so sala vi o bunda guerre penza ya ya kala penda guerre ona o batu ba bunda ya ya 60 à 65. Au bout de ma guerre, kala kala wana. Baba guerre, le karana saba. Ou vous en moana batu. A botamika awa awa natawa rabila. Oh boniko boni. Bon pebino boiko. Batata le lobo wana sonite. Eza predot. Neba wolo. Bino famia ma biyamiati ya ma mari mi samwana. Bino famia ser mari. Ba wolo la rabino kaka. Bino ba wola bino kaka tala makambo ile kaki na mama bino abima belela ti mama bino akufa mutalofa na mama bino bia kamari misam ye wana tiki ndaku ne kute yoka na kateto ye bipete famila bino ba tubakufa ki kufa ki briske siko boni bo ba sa mona na no ki po bo na ko lia bano ko bota o to nini to botika na nyonga mari misam to balie etikala boni bo bota na bana wana. Boni boy ba baba mariage mo rend tata tsangwe la jeune femme boy boni ba mariage a kala mono a botemi na Londres mona poto hein ata botemi na kidi ke na Londres mona muke mono lo ba anglais lo kwa mai hein mama na ngaye ya woni nyango culture kako toza na ngo culture na bisoka libala libala tout prix hey o nini mabala livre ya kala kutu ndata tsao to mona ete kaka mabala kala ya ba histoire ba bete so ndata tsao lokola mabala ba grandpa lokola mikombe le demo o mabala matuka ba fo musu si la sonye et puis bible na munoko mama papa yoko ko silikate oko lo ba tete papa to et puis babi moto na sala ba cop pour bido boye biana so ba kangi mo comme so ba ko kuta biloko mo na ndaku ba kangi na yeriti na mobali bo sa skoni boko sala nini mwana na donc lo ko bo sisa nyongo pa mama ba ngote bo lika mona pa ko ta boloko ya musuni boye bo tika na ndaku wana poni bo tindika mona tindika chakani ba famille tindi kachakal pour ka soni réseaux sociaux beleli bino boni ata mama mususu yo olobi peda yo libala o yo sepeli nango ata mwasi mutu ana peda yo vandi ndeka boboti bana bino yo yaya mari misambona ndata tsangu moko yako zola bino mwana bokolinga tata sala kala asala makambo ana kala ba mai kutu ba fleuve di Congo ezalaka papa ne comme e changer couleur ya ukota nzota mwana ba fleuve ande mwana titi katoluba ba fio kutu ba sio kutu ba kola na nini na mbabula ko popula ko popula mu pepe na mbabula o miso comme rouge ba koki ba ngote nde mwana a koli na na magdo a koli na reçoit four a okoka ba mama na bino kutu riti akola na mbabula mbabula kendo kuzwa nini babenga ngozi eloko bachaka mbabula poto pesa moto bakoni kutu na yu mto ye bino kafu mama ukulanda engalisa ya boye mama manikse ya ngu uzanga mbawe naba famia marimu sambu uzanga mawe Rita okutu bazo balise libala mpio libala mobala okuta o telefone na libala yo mona mobali zo bala na telefone azo telefone ne kutu yanke mibalo ba mo tsaka basi pasi moi mwana yo kokavia bombanda na mibala ya bongo ba tanti no bakimi ba yaya no bakimi ba mama na bino bakimi Bawana basaba. Bango iko makana sifle. Soki azo yo sali dia signe wana. Batulu sonda kwa bibike au aye.
koma bia. Oki no kozwa elombe ya bongo elombe nganga. Eh? Oki no kozwa criminel habité ma basi a blessa basi na niveau mususu blessé de guerre. Basi ba lakela ba longola bilamba ba betela e makola so tambo na bilakeli yo mwana oyo. Eh! Ma! Eh bongo le biba do lukanini. Bande ko mwana ba loki na famille wana. Banoki mwana oyo kindo ke landi eti na Londres bateko ozo mona tete peniel te bo penya suki wapi peniel asuka wapi aza traumatisé peniel amoni ko babenga na kibongo emona mona limbisa nga mu penya na ngayo peniel amoni emona mona. Yes, nanga tikela biso bibali wana ko, o biso to yebi bango. Tebine to kendaka na ba, yoko kokate. Yoko kokate luka ba weshi weshi, bobo sana ba ki weshi na bino. He? Luka ba weshi. Ba weshi ma girl. Yo sana, yo, mama. Rite, o sili singa degra ko luba. Nasoi ba soutena luba ndenge ni. Rit, nga mama nona baby, mama leki nona baby, nona zo yebate nivou nini onga riti, na yako nobela yo. Rit, o pesi nga pasi na motema. Rit, o pesi nga pasi na motema. Na yoki pasi na kukio loba, na ebi lelo ona lobate. Rit, na ebi loko ona lobate. Change ba ide mama, eza na ngo dotite, yo kaba kasetu pou bako partage ou na ba na mabre kome la yo. Non kon la bina konsote ritiko yo ka no ba kasetu te ko yo kate mama. Tala mou penya. Alinga ke lombe sese Mike. E lombe sese tala Mike baka mwa salye. Mike koutou swa diza pasteur. E bon wana zo mouna na pena mo pagano ya tongo tongo. Eh? Mambo aro vanga yo. Eh? O ba vanga ka Yesu ne kulu su kutu eza mokie. Mwana. Mwana. Bato ba kausa mama yishika mungungu ya kuganga tango nyoso. Bango ba batute. Ba wana. Nenga zo bala yo kaka bwe mwasi msua zo zeleta msua. Anuwele mwasi moko tel. Zeyana ke sisa mamba pechi wana. Na bala ye. Ana kopi ni derriere li kosi. Ndaku wana baka pani fwe te kama. Yula neba munga mikibi kia opiso hit. Apo wapo no toki nufana kichasa. Toki nufana ndaku wana. Boko mba marie. Yo za eritiere. Boko kabola ndaku wana. Yo. Oye hit. Limi sana pardon mama na lubata yo. Oye miba koopera ya poto. Oyebi bango ba bunde bitumana mendele ba mboko yo. Eh? Oyebi bango ba ekoko chinji. Oyebi bango. Eh? Batu ba mama na ngai. Rite, batu wana pe bazaka niete bisimba simbe pai. Ya butu pe na moyi mama. Ya ba baka les histoires se répète. Eh? Bunu zo landaka ah. Pasteur Marie. Pun Oui, mais aussi les services de l'Oba. N'aimbata, dit ma maman. Mote mananga, motondi na mawae, mote mae, koyanga, mote mae. Mawananga, yabila bateo, mawananga, yabozui pete, mawananga, yakomona rite, nanda tatangu na mote mananga, na kondi mate. Mawa mote manayo o koti de o mama na lo ba vale ya baka place yo koti kuna de vale ya baka na desert oh ya mari nze mona opena salela rite bika mwaya we no kitako kufa e salela e bika mwanza boyo e na yo ke la mwana o mawa mama ba loki mwana yo rite o mona ki ba weshite. Uzo mwa weshi na wana te yu mtu tanga kakuna. Mwa weshi na uye moninga na lisano na klasi mama boni. Mwini kukenu kukakole koko chinja boye.
Moutou a sala kala bunda bituba ma rebelle. Ya katisa. Oya biso zara mboutouba moulele. A bunda mboutouba moulele. A katisa. Keti na ote bituba ou nita kuna nangola. Ya kenda ba gen rebelle. Eh. Mama. Mote mananga motondi na mawaye. Mote mai. Hoyanga mote mai. Eh. L'amour de Dieu projeté vers mon être a produit l'expiation pour mes maladies, ou mes péchés. Pardon d'akwa ya Marie a moné la passe mama sœur Marie Misam d'akwa moné la passe mama kocha mbalo na katite rite mama nangaye basi obutela bango bana bala bango pekaka bango ba yake pa ya batu pamba pamba te bango ba yaka kana likam na dikoshi asa betela ki okop e ale ke mwana mayele bango ba yaka bongo te bango ba sanga mbongo mbongo nina mbongo kope za mbongo risque eh mbongo kope somba nini asomba ba flat aso atakuta somba bango ba tonda kate eh mbongo nina nango ba mbongo ba kope ba te betu mbongo ba sanga ba kope ba lelati eh boko sa biso mbongo kope na poto boko sa biso na poto na wazari bande ko mama no moni passe mingi na ko yemba bokile linga ki ete asali makasi aluke lio mo mwana ne moko lisu na imoko riti sa makabwa bien eh osio pousa ni penda bokolo fungo le pemiso eh fungo la miso tala mu penya tuna na mu penya zoni me ora mu penya bozo mu ora mu penya bo pesa riti zoni ol mu ora mu penya ko bande bele bazu bi mabima wa eh bazu lela mususu oyo Moïse bi asali makambo eh mususu mukuna uzo yo kakaka teriti yo mu fanda na planete ni planete tero yo motema nanga motondi na mawai motema e hoyanga motema e ba mama obozo kote la ibino bozo kote la mwa mbali wana boke nokozwa bana bino na lake bino ba kubala banda tantsang banda tantsang ba papa pe na tama ndefo bene ayeli ona mwana so lela te okota jene prière. Arrête, changez ma idée. Changez ma idée, maman. Et ça, on prend d'autres. Et ça, erreur au salaire qui coupe façon que mon a passé. Pourtant, on balle au bouquin à ma mère civile. Pour y avoir une mère civile, bisous, tout y est bi. A coco, ça y est, on a honoré la mère civile. A coco, ça y est. A tika, on a botan et bana pour nanin. Autour de la nante. On a mobile, on a bongi, on a blessé de guerre aussi. Vous a blessé de guerre, t'es. Nous avons dit que maman a été blessée quand nous avons souffert, nous avons blessé maman. Et nous avons dit que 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 nous avons dit ela ngavi kama yeso yo yo akoleso na bambandat batu wana basakana kate babunda bitumba molele baketi babundi mutibuti bitumba ya unita banguti bitumba bakasa vu ba babundat wana ba blessé de guerre babuto benga bango ba sans pitié ba sasem te mabasi ba sans pitié ba kaidi bango place ba kota kasoli sola mbongo ezate e ko simba te ezalo sa mwana mukyoza na mukulu e maike ona alemene ba charge akimi na ye e bango ba sangana kate bango bazali ba jigolwa ndako omone ka ba betra ba kopa sa ka bobe ti ba jigolwa ya swe baba e au landela ndako na ko teka yo ndako ma kampan tozali a mama bande ko bino muto bo partager e ko ma pemena rite en tout cas bande ko ya sœur Marie Misamu bo changer ba idée aza mwana bino bo vandise amour est aveugle mais biso to moni aveugle moko wana te to moni mwana nazo banga on dirait batindie ko tinda on dirait batindie batindi ki etchakal on dirait te libale ya rabote mwana sa ina joate mwana to mwana so joate e libale sa ra joate
Yango kita koma traumatisé. Moi na biso kota mabonde li lokelo nga nzambe bongo te. Oyo te wana te. Ona omona wana. He, wana sa eyo mananda bwa sambusa. Omone eyo ma eyaka kana sambusa. O nga na munja na eyo ma. Wana peno preba koma pena anto signé eyo ma. Eh, wana mi bana lo lenge ya mbilinga mama. Keba riti na biso. Keba. Ba wana ba sala ka krimi ba prepara ngo ba krimi moko premedité. Riti keba mwana biso to pesi o conseil na ndenge nyonso. To pesi o conseil tant que mwana tant que leki tant que nièce sal fungola matoyi. A venir eza mulayi. O tulite mama ba mikolo kutu bazo bala oze tula nzombote mama. O tulite. Moutouta kosa orite, o tuli na yote. Liba le pola ka te stabilize vina yo. Ndenge ti ouve na kitu ana, mouta o loba le kontrete, moutou nyos o yebe lo ko lingite. Mama, so ba force ke o kimi ata ko kimi, oza na mboka poto. Oza ga sanse tu vana ma diko mama la yo. Kima na yo, oza na ma kamarade. Eh? Ah, so ki yo mouko kwe likuna. Biso to kozela kana réseaux sociaux, oza mwana ya Marie, oza mwana sœur Marie misam oyebani. Donc biso to kozela kana réseaux sociaux. To kozela yo mama, babu penya to zela bangoti. Babi mama star a réseaux sociaux, ti lelo ko so na bango continue aka. Mu penya na kanda na za ki vierge va devenir jaye. Mama biso pe to yebite kana yo, to mona pe na mbalite to yebite. Mais to zo zelo ka, mais ero yo to zela ka yo, changera ba ide mama. Changera ba ide mwana biso to ko bengo za courageuse. To ko betelo maboko po zo courir risque moko grave ya danger. Bonde na nzamba pe so courage obima ya libulu wana. Po akocha ope na kisi a epa balio na kisi bango tout est permis. Ako epe ko envoûte yo mama. Biso to yebi bango po ba sala ka misala na bango na koteka teka ba putu na bango na ba kisi. Donc yo sala makasi mama bima na libulu wana changer ba ide mwana biso nzamba ko pambola yo. Ozo kene na risque balobi mwana ba lakisa musapi amona kama lam te libalo ba tno swazo lakisa misapi bweza ya kitoko te mama. To kotale la yo mu penya pe to lakisa ka misapi te. Omonde to tale yo. Donc mama nzamba pambola vous les claver ba na membre bolongola mwana na situation wana ya situation mwa tope. Zamba pambola.